Tata Nzambi songa lendo kyaku Bakuzaya, bakuvisa, bavisa yo, vongeye kwani nzenyankanu. Voveningaku tata kimbangu ndaya vuvama. Bakuzaya, bakuvisa, Zambia mpungu bavisa yo, Tata vongeye kimbangu kwani nzenyankanu. Aleluya Tata Nzambi songa lendo kyaku Bakuzaya, bakuvisa, bavisa yo, vongeye kwani nzenyankanu. Voveningaku tata kimbangu ndaya vuvama. Bakuzaya, bakuvisa. Tokofongola mokanda ya Tata Nzambe na mokanda Exode 21 à 17. Mokanda Exode 21 à 17. Esika nini tokozwa mibeko zomi? Soki tomoni, tobandi kotanga na nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Tobandaka ntango nyonso na mibeko. Nani kati na biso akoki kowangana ete ngai nayebi mibeko te? Na lingomba na biso, biso banso toyebi mibeko. Meme bana na biso ya mike mike babotami kaka na ba l'an 2012 awa to ba l'an 2015, mais mingi basi bayebi mibeko. Pamba te soki mobeko motangami te, akoyeba. Soki mpe nazotanga, nasali mwa erreur, bana mingi balobaka esika nosalaki faute. Biso moko, surtout bakolo, toyebi mibeko malamu nde toyeba kotosa mpe kosalela yango. Mibeko yango nde nzela ya bomoi oyo Nzambe azali kopesa biso. Yango nde ezali kobongisa biso. Totala kaka moto atambolaka na mibeko mpo akutana mpena na likambo ya kaka, ezalaka mpasi. Batata na biso mingi na bamama na biso bakoti ata boloko te. Bankolo mosusu omona ti akufi, atikali kosamba meme na quartier na ye te, meme na libala na ye te, meme mpe na libota na ye te. Mpo na nini? Mpo na botosi. Bakoko na biso batangelaka bango mibeko te, mais na mibeko kaka oyo bango na bango bayebaka kopesana, ndenge balobaka na kioko, babandaka kofanda. Soki mwana bango azokola, bazoteya ye lokola basimbaka mibeko, bayebaka ete soki nasali moninga na mabe, nasali mabe. Soki mpe osali mabe, bakokanga yo, bakopesa yo etumbu. Mais na biso, totala lelo, omona bana bazosala mabe, abimi na balabala, bakangi ye, lobi na ntongo kende kobimisa mbongo. Mais parfois yo tata, yo mama, okangama kutu te. Mibeko ya solo ezali nzela mpenza oyo ezali kotia biso na sembo. Toyeba kotosa mpe kobatela yango. Mobeko ya kala ezalaka te, mobeko ya sika ezalaka te, mobeko ya moke ezalaka te, mobeko ya monene ezalaka te. Mibeko nyonso eza mibeko. Toyeba kobatela mpe kosalela yango mpo tobika nango. Soki tozali kokwea na mibeko, ezali na biso mpasi. Tala, bapesaka biso mayele soki mobeko, mpo toyebi ete moto akokoka, moto azali ya kokoka te, tozali azali te. Kasi ndenge papa alobaki, batiaka kisi na ponda esika ozoki. Soko nazoki na mosapi boye, nakotia kaka kisi esika pota ezali. Nakopakola kisi ya pota na misapi nyonso te, nakotia kaka kisi esika pota ezali. Ngai na yo toyebi mobeko nini ngai nakweyaka nango nakosalela. Soki ngai nasali, elakisi ete nalingi ndakisa monene. Tozalaka nango na bandako, tata na yo to mama na yo akoloba no likambo, mais soki olingi na yo te, okosala na yo te. Na mibeti biso bana na ye, toyeba kotosa yango mpo tobika na yango. Ya solo, mibeko nyonso bazali kopesa biso, ezala mibeko na biso ya lingomba. Mokolo ya tozalaki awa, tokaki ndenge bayambaki bana. Batangi mibeko ya lingomba, batangi mibeko ya, ya Bible, nyonso eza na ntina. Mokolo mosusu tozalaka na forum, jeune moko atuni, ezalaka sujet par orateur azwaka, ezalaka kaka ya sur mibeko. Batangi mibeko ya Bible, baexplike, batangi mibeko ya, ya lingomba, baexplike. Jeune wana alakisi mosapa, bilenge esala nini soki natosi mibeko ya lingomba, natosi ya Bible te? Toki esala nini soki natosi ya Bible, natosi ya lingomba te? Namonaka elongi ya orateur esiliki, alobi, mwana, soki olingi obika, mibeko nyonso bapesa biso eza na ntina. Mibeko eza nini? Oyo kaka ezali te ya mabe, toyebi ete kepesa ndeko no mpasi, oto kepesa Nzambe na yo esengo te, iwana nde mibeko. Kasi soki osaleli bolamu, okozwa mpe kaka bolamu. Mobeko mosusu omona okumba mosusu, oyebi ndenge batiaka moninga maladi. Ntango otie ye maladi, moninga wana azonyokwama, otosi Nzambe te, otosi mpe ndeko na yo te. Mpo soki olingaki ye, olingaki kotosa ye mpe olingaki kobebisa ye te. Pasi, moninga azolala te, yo ozoseka. Mibeko ezali na ntina. Toyeba kotosa nyonso oyo ezali ya malamu, yango nde ezali kotosa mibeko. Nyonso oyo ezali ya mabe, yango nde kozanga kotosa mibeko. Totosa mibeko mpo tobika na yango. Tokei kuna na mokanda tozwi na Masese. Na Masese toyoki ete mwasi ya mayele akotongaka ndako na ye mpenza, kasi mwasi ya zoba akopanzaka ngo na maboko na ye. Na nini? Na bizaleli tokosalaka, na makambo tokosalaka. Balakisi biso, balobi ete moto oyo alandaka nzela ya solo atosaka, kasi oyo atiolaka Nzambe, ye moko amibebisaka. Ya solo, bamama na nga, batata, tozali awa, toyeba ete biso tozalaka basi ya Kristo, mpo Kristo nde mokolo lingomba. Kristo ye nde Nzambe, banzambe misato na moko. Lelo tozali komona ye na papa alobi ete biso bana na ye, biso tozali lokola basi na kati ya ndako na ye. Mwasi, soki oza na kati ya ndako, soki ozotosa te, mobali akolinga yo mpenza te mpe akosepela na yo te. Okomona ndako wana ezalaka souvent na makambo mingi ya mabe. Kasi mwasi oyo atosaka mobali na ye, ndako ezalaka na kimia, mpe mobali azali kotosa mwasi na ye, azali kolinga ye makasi mpo mwasi wana atosaka ye. Biso bandimi, biso bana ya Papa Simon Kimbangu, tozali basi ya Kristo na bonzambe. Soki ye alobi, esengeli totosa, tosala oyo ye alingi, tozala bazoba te, lokola ndenge balobeli biso kuna na troisième verset. Maloba ya zoba emonisaka lolendo, kasi maloba ya bato ya mayele ebatelaka bango. Biso tozali basi ya Kristo, biso tozali bana ya Kristo, baleki na ye, bandeko na ye. Eske totosaka oyo alobaka? Maloba na biso ezalaka ya malamu devant Kristo, pamba te oyo topesaka na bandeko na biso, toyebi ete yango ebebisaka mitema. Moninga na yo, Nzambe na yo azali koloba na yo lokola lelo oyo ntinzani makasi ezali awa. Biso basi ya Kristo, eske tokotosa oyo Kristo aloba na biso? Pamba te to na kati na Kristo tomoni papa, papa nde arekomande lelo ntinzani afi na apaki. Biso basi na Kristo, biso bana na ye ya lingomba, tolobi nini? Eske na mibongisi na ye kosala mosala oyo Nzambe apesi ngai na motema moko ya bonzambe? Pamba te biso tozali basi ya Kristo, libota na ye. Biso nde toyokaka meme banzembo ya libanda, na bala Yesu, na bala Yesu. Mwasi ya Yesu ezali nde lingomba, biso nde lingomba mobimba. Soki mobali alobi, eske tozotosa? Totosi ya solo, tomonani tomati, kasi na maloba na biso, na bizaleli na biso, tozotosa oyo bazali kopesa biso na makambi na biso, koloba na biso, tozali kotosa? Soki totosaka ndenge toyekola yango, toyeba ete Kristo azosepela na biso, ye nde papa, mpo bate na ntango na biso basango kati na moko ye mei, tomoni ye, ye nde Nzambe na biso. Biso lelo alobeli biso ete mwasi na mayele atongaka ndako na ye. Donc biso basi na Kristo, biso bayi lingomba, totosaka oyo Nzambe na biso azali koloba na biso. Bikateli ekomi makasi, makambo nyonso ya pasi, kasi na mabondeli lokola tolobaki, yango nde tokolonga nango. Yango nde ezali teme na biso. Tolobi ete biso bamama na mayele, basi na mayele, toyeba kotosa Nzambe na biso. Na ye nde totosi lingomba, totosi Kristo oyo azali kotinda biso, oyo abala biso. Tozali lokola basi kati na ndako ya Tata Molimo Santu, nzokande biso nde bana na ye ya bolingo. Soki totosi maye manso azoloba na biso, tokomona kaka nzinzani ekebanda awa na misusu batata baye na biso baye noki te, papa bimi noki te, moko na moko lipa biso wana tozokende. Eske tozotosa? Mpo oyo esalama awa, biso nde tokosala yango. Tozala basi na mayele, toyeba kotosa Nzambe na biso na maye manso azopesa biso. Na yango nde lipamboli na biso efuluka mpe tokokelela te. Soki tozali kaka basi oyo bazanga mayele, tozoyeba te oyo nini Tata azolinga na biso, ekezala na biso mawa. Kasi elikya ete lokola toye mpe tozali koya, biso basi na Kristo, biso bamama na ye, totosa oyo ye alingi na moke na biso ndenge tozwelaka nde tozotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Tozala basi ya mazoba te, tozala batioli te. Oyo awa ntango tovandi tomonisami ete basi ya Kristo mpenza, me na ba-CCC moto auta mbongo na ye, yo wana ozokende koloba kuna bamisusu mpo bayeba bango, apesi eloko ndenge moto mosusu papa na biso moko ya Njila alelaka, alobi napesi mbongo ya nzinzani bake kofundanga ntipa mwasi na ngai ye na ndako azotika eloko te, awa nde azokende komilakisa moto ya mbongo. Tozala bongo te, tozala solo basi ya solo ya Kristo oyo bayebi kotonga lingomba, oyo toyebi kotonga bandako na biso, po ete bolamu ekitela biso. Na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu, amen. Totelema tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Tata na biso ozali yo likolo, nkombo na yo ezala mosantu, bokonzi na yo eya, oyo elingi esalama na nse ndenge moko na lola mboka yo. Pesa biso lelo bilei bya biso bya mokolo na mokolo. Limbisa mabunga na biso lokola biso tolimbisaka baye tozali na bango niongo. Kendisa biso na komekama te, kasi bikisa biso na mabe. Na yo nde ezali ngolu, nguya mpe nkembo, lobiko na lobiko, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. Toteyami epai ya mama Selo Masamba Aime, ye azali na komini ya Njili. Mama Selo ateyi biso na mikanda mibale. Mokanda ya liboso, Exode 20, 1 à 17, kuna nde toyoki mibeko zomi. Na mateya na ye, mama azwi mokanda ya Masese to Proverbe, chapitre 14, verset 1 à 3. Biso banso tolandi mama na bokebi nyonso. Mpo na mibeko, mama Selo alobeli biso ete mibeko nyonso ezali ndenge moko, ya kokakola ezali te. Apesi biso ndakisa ya pota. Soki moto azoki pota, akoluka atia kisi kaka esika pota ezali. Okoki kozala na pota na loboko to na lokolo, okopakola loboko mobimba kisi te, kaka esika oyo ezoki. Ndenge moko na mibeko. Mobeko nini ekweisa okweisaka oyo ngai mpe nakweisaka? Nde yango wana biso tokobongisa liboso ya Tata Nzambe. Oyo ya moke eza te, ya monene eza te, nyonso nkombo na yango mobeko. Mobeko eza lokola libanga. Ozwi libanga ya moke, ozwi libanga ya monene, obwaki na mai, nyonso ekodinda. Nde mama moteyi ya lelo ayebisi biso ete mpo na mibeko tobongisa. Soki tobongisi, mibeko ekobikisa biso, epesa biso lobiko. Yango wana toke kobeta sete na lisese oyo tata na mwana bakendaki kotya mitambo. Batye mitambo na bango, ekomi lobi, tata ayebisi mwana, ngai nakokende te. Yo kende. Tata azwi saki na ye apesi ba ya mwana, mpo mwana ata azalaki na saki na ye. Alobi, Basaki mibale yango, moko ya nga, moko ya yo. Yo tala na mitambo nga natiaki, soki omoni ekangi nyama oyo ya ngai, tia na saki na nga. Oyo yo otiaki soki ekangi, tia na saki na yo, omemela nga banyama oyo ngai moko natiaki na mitambo na ngai. Tata atikali, mwana akei. Na nzela na ye mpo na kokoma na zamba, mwa mai moke ezali bakatisaka pembeni na bango, ayakoti zamba. Mwana akomi kuna, atala boye motambo ya tata etiaki ekangi nyama ya monene. Mwana aluli, alobi ya tata mpe azali awa te, akoyeba na ye mpe te. Azwi nyama oyo ya monene ya tata, atie na saki oyo ya ye. Apusana kuna moke boye, atala motambo oyo ye moko mwana atiaki ekangi bango nyama moke. Azwi oyo ya moke wana, atieli tata na ye. Abi ya tata komona te, atikali na ye kuna na ndako. Atali mitambo nyonso, asali kaka bongo. Abandi kozonga, mai oyo ye akatisaki na makolo, ntango akomi na mai etondi, moyen eleka eza te. Azonga akende na suka boye mai, azonga boye soki ameki akotiola na mai. Mwana akulumeli, aluka moyen nyonso akokata, moyen eza te. Mpe abandi komitungisa, mpe moi oyo nalekaki yango mpe kolekaka yango mikolo nyonso na makolo etondi boye ndenge nini? Kuna pe azomona ke poto ebandi koya, butu ekoya kokomela ye pamba na kati ya zamba. Mwana abandi kobelela tata na mosika, alobi, Tata e, tata, ngai mwana na yo moyen naya na kati eza te, mai oyo biso tolekaka mikolo nyonso sikoyo mai etondi, tata nakoya ndenge nini esika ozali? Tata azongiseli ye liloba kaka na mosika, alobi, Mwana, Obosani kombo ya mayi wana? Mayi wana kombo nango bongisa. Lokola bongisa etondi, yo ozokoka koleka te. Yo bongisa kaka likambo oyo osali, okomona kaka ndenge mayi ekokita. Okomba mayi bongisa. Mwana afandi kimia alobi, ah, eza kaka likambo nga nasali. Banyama oyo ya tata na ngai natie epa na nga, seke yango wana azwi punition oyo. Ntango azwi kaka banyama oyo ya minene, azongisi na sake ya tata na ye. Oyo ya ye ya mike atie epa na ye, mbala moko mai ekiti, mwana akatisi. Surtout mabe ezalaka te na maboko. Toyebi tolesaka kamba sanza na sanza. Nde mokolo mwa mercredi oyo ezoya ya le 9, yango nde mokolo ebongisamaki mpo ete toya na biloko ndenge topesaka mpo ete kokende na nkamba baye bakosalaka misala kuna esengeli baliaka. Soki balie te moye basala mosala ekozala te. Yango mokumba wana epesamela yo na ngai mama. Esengeli tolekaka nkamba sanza na sanza. Na yango okoki saki mobimba yo moko ya loso, yaka nango. Soki mpe bato mibale misato osangisi mbongo yo kotika, ekozala malamu. Biloko eya ebele ebele, papa kotindi papa Kumambaka kotindela biso camion mobimba, yango nde ekomema biloko ekoya awa, tokomona yango. Bamama toya ebele. Surtout madesu na maboko ezanga te, spaghetti ezanga te, biloko penza ekota ba mama. Mokolo wana ekoyinda, oyo akopesa eloko te baloka ye. Ba mama oye! Tolingi te liboso ya papa biso ba mama tolataka mabe, ekozalaka malamu te, eza lipamboli te. Avant oya na lisanga na biso, Bongama malamu na ndako, lata malamu. Kolinga te batelemisaka yo na porte na ba surveillant. Mama zonga na ndako kende kobongisa elateli, eza soni. Biso tozali bana na mibeko, tozali ba mama mula moke nde bateyi biso. Tolanda ndakisa ya mama Mwilu, tolataka malamu mpo na kopesa lokumu na mama Mwilu. Biso tozali ba mama. Toyeba mpe ete tokozalaka na nsinsani mpo na botongi mire ya Yelusalemi. Na sanza oyo tokomata mokolo mwa le 26 novembre, yango tobongisaka mpe bimbelekela bamama communal, bamama sectionnaire, bimbelekela tobongisaka. Mpe batike tobongisaka mpo ete tokoka komata litele mokolo ya le 26. Yango wana nasepeli kopesi bien. General AI ebele na bamona ye te, bayoka ye te. Yango mokolo mwa lelo bokomona mama na biso oyo azali kosala interim ya mama general azali elongo na biso awa na Kinshasa. Na yango bamama e mama Mwilo oye mama ya mabota oye obeto biebeto Esengo na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Mama topesi bino Tata, Molimo Santu. Mama Mwiloye! Mama Mwiloye! Oye, oye, soutien de l'église Pape international. Tobeta na maboko makasi. Tozotelema lisusu te. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani mana belela wazola walendizola kaka e kaka yani kaka yani kaka yani kaka e Azali wapi? Lelo e? Lelo e? Merci. Nzambe elongo na ye moko tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe na biso ya solo. Toyaki banda ntongo, tobandaki nano na beko, tosilisi, tolandi mateli, tolandi commentaire ya mama évangéliste, tolandi mama secrétaire. Toza na ngonga mokuse mokuse mpo toza na makambo ebele. Esengo ya tata Molimo Santo ndenge akoyebisaka biso ntango bazali koteya biso, tozali kobonga, tozali kosalela, ekesalaka tata esengo. Ngai na yo, ntango tozoyoka mateli, tozoyoka, tozosalela yango te, ekepesaka Nzambe esengo te. Toye awa lelo mokolo ya misato, toye epai ya mama Mwilu, toye kolela. Nga nauti na ndako, nayo kozwa nini epai ya mama Mwilu? Nayo kozwa nini epai ya tata Molimo Santo? Toza na ye elongo na centre. Papa azali koteya biso ntongo, azali kobima, azali koloba. Mokolo wana alobi solo, abi Nkolo Yesu alobaki solo. Nkolo Yesu amemaki solo na mokili, mpo so alobaki solo te nde likambo oyo ezali te. Lokola solo alobaki na mokili, yango banyokolaki ye, batiaki ye na ekulusu mpo na solo oyo alobaki. Tata Simon Kimbangu mpe koyeba ye amemaki solo, yango mindele banyokolaki, babetaki ye mpo atalisaki likambo ndenge ezaleli, alobaki solo. Mama Mwilu mpe alobaki solo devant tata Molimo Santo. Akosaki tata te, alobaki tata lokuta te, ata mpasi no konyokama na ye, alobaki solo. Ngai na yo, bana mama Mwilu, bana tata Simon Kimbangu Kiangani, totondi awa, ese toza na solo devant tata Molimo Santo? Atunaki biso awa, banani balobaka solo? Bato bazongisi ya moko moko. Papa alobi fo tozala na solo, mpo soki biso toza na solo, likambo tozali kozela ekesalama noki. Kasi Tata Molimo Santu atali epai na ngai na yo, toza na solo te, toza toujours na lokuta, toujours na bamontage. Alobi ndoki na moto ya lokuta nani aleki? Balobi moto ya lokuta, so alobi lokuta, papa alobi abomi mboka mobimba. Mboka mobimba ekufi, kasi ndoki ta mosusu na mboka mobimba ale motu moko. Moto alobaka lokuta abomi mboka mobimba. Nga moto nakoyaka soni, nakoyaka epai ya mama Mwindu. Ese nakomemelaka mama Mwindu solo, oto nakomemelaka mama Mwindu lokuta? Susi ya tata, tolobaka solo ntango nyonso, tozala bana ya solo, mpo toza na mibeko bolingo misala. Tozolanda Tata Molimo Santo. Tata aza moto ya solo, biso mpe fo tolanda na solo. Tata Molimo Santo azali kolinga ngai na ye. Mokolo ya misato naye kolela, naye kokitisa mai ya miso na ngai epai ya mama Mwindu. Ese namemi ye solo? Ese nakolobaka verite epai ya mama Mwindu po namemela ngai epai Tata Simon Kimbangu na likambo wana ye yango? Tata azoloba bamontage, azoloba songisongi, azomona ezosila epai na biso te, ezokontinue kaka. Tata azali koteya biso, alobi tozala nsima motu te, tozala nsima ya Nzambe, mpo ye moto azali komema biso. Alobi aza na vitesse ndenge na yo. Ntango Tata Simon Kimbangu na Molimo Santo aza na vitesse ndenge na tolanda vitesse ya Tata Molimo Santo. Po soki biso tozala na bapa ya mike, Tata azotisa bapa mbela, azokende, tokozala distance na Tata Molimo Santo. Malamu tozala pene ya Tata Molimo Santo, po ete mayele ezali kolakisa biso, tokoka kolanda yango, tosalela yango, toloba solo. Susi ya Tata Simon Kimbangu na Molimo Santo, totika mabe, tosala malamu. Susi na ye, tolonga. Tala doyo totondi awa, esa mama Mwilu, mama Mwisu alobaki lokuta tata monene liboso ya tata nde tovandi awa te, kasi solo ya mama Mwilu eboti mbuma ya kitoko mpe na biso tovandi awa, tozwi mikro, toza koloba, toza kosambela na solo ya mama Mwilu alakisaki epai ya tata. Akosaki tata te. Eske ngai na mibeko bapesi ngai naza kokosa tata te? Na mosala oyo bapesi ngai nazali kotosa Tata Molimo Santo, oto nazali kokosa ye? Nzambe bakokosaka ye te. Ntango ngai nazosala a Nzambe azomona na ye ngai te. Nazokomikosa ngai moko, nazokomikosa nzoto na ngai mpe molimo na ngai, nakozala na kimia te. Toza elongo ya Tata Simon Kimbangu. Lelo alobi nsinsani, bamama na batata, ngai na ye na combien? Ese na kotiango na solo, oto na kokosa Tata Molimo Santo? Ndenge papa Vino alobaka, nsinsani bakobongisaka yango na ndako. Ntango oya kaka, tosali mbala moko. Tata ezali kozela mosala nini oyo ngai na ye tokosala mokolo mwa lelo? Soki toza na solo, tokosala mosala oyo na solo, mpe Tata Molimo Santo akosepela na biso. Apesi ngai na mosala lutendele, alobi tosalela ye lutendele, tobongisela ye ferme, totongela ye bandako. Nzambe abimiso azalaki nango, apesa bana ngai na yo mama. Eske na mosala bapesi nga lutendele, eske naza na solo? Nakendaka lutendele yango, nakendaka mosala, napesaka mikakelo batindaka biso, oto nazongaka nanga nsima? Tata alobi azozonga nsima te, ye azali mille pasi, azokende kobele liboso. Ngai mpe na tolanda ndenge Tata Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo alingeli, mpo ete tozwa mapamboli, mpo ete mama Mwilu alelela biso. Toza likambo ya bato awa bazali kozela biso baversement ya mbongo ya solo. Tozali na monte ya 20 dollar. Mama ye, mama Mwilu ye, tomoni 20 dollar ezopesama na kilo yango wana. Tolobi tokiti na 10 dollar mpo ya kopesa, mpo ete tosala versement liboso. Kisasa toza na monte ya moke. Tata ntango akotuna biso, toza na montani, toza na monta moke, tozala na souci oyo likambo oyo tata apesa epai na ngai na yo. Mama mona azalaki na souci ya makambo oyo tata abandi kopesa ye, asaleli yango kaka bongo bongo. Nga moto bapesi mosala, bapesi bato, bapesi lutendele, nazozwela yango ndenge nini? Eske eza na souci ya mosala oyo Tata Simon Kimbangu kaka napesi ngai, oto nazozwela yango kaka ndenge wana? Tata akangami, asiki mama Mulu, kasi lokola azalaki na confiance ya mama Mulu, mama Mulu alebaki tata, bakosaki na tata te. Toujours azalaki na verité na ye. Deba tata Molimo Santo. Ngai na yo na mosala oyo bapesi ngai, naza na verite mpo ya Tata Simon Kimbangu na Molimo Santo aza na biso mpe elongo awa. Eske na kolobaka solo otala kokosana ngai kaka mikolo nyonso? Tolongwa na kati ya lokuta, tozala bato ya solo mpo ete oyo tozali kozela eyela biso nokinoki. Tosomba bato bato oyo Tata Molimo Santo azeli epai na ngai na yo, bamama ya mokili mobimba. Topesa ba 10 dollars, 20 ezali na kilo. Tolamuka bamama, topesa ba 10 dollars na bakomini na biso na bato batiaki, topesa Nzambe. Ntango alobi likambo na ye, apesi na biso, towumisa yango te. Nzambe ntango apesi likambo oyo tosala, topesa Nzambe ntango molai te, po soki topesi ntango molai, eza tozopesa Nzambe retard. Ntango apesi biso likambo, tosala yango noki noki po ete Nzambe asepela na biso. Kasi soki Nzambe apesi biso likambo, tomemyango ntango molai, ekesalaka esengo te. Ntango Nzambe apesi likambo na ye, tosala yango noki noki, ekepesaka Nzambe esengo, mpe mama mwindu akosengela biso mapamboli. Mama mwindu, ntango papa banda kopesa mosala, jamais esango ntango molai, akosala yango noki noki po ete tata asepela. Tata apesi biso bato, apesi biso lukendele, apesi biso kunzulu, apesi biso neuf chambre biro, alobi mosala wana nyonso tomema ngo nzela moko. Mbongo wana ekewuta wapi? Ekewuta epai na ngai na yo oyo tata Simon Kimbangu Kiangani azobetela tolo. Bamama na ngai oyo mama kuna alatisaki abitaka bamama oyo bango yelo bana kotala bamama na bino. Yango mosala azali kopesa epai na ngai na yo. Ngai nakokosa tata mpo na nini? Nakoloba lokuta devant tata mpo na nini? Mama Mula azalaki moto ya solo, ngai mpe na yo tozala na solo devant tata Molimo Santo mpo ete mama Mula asepela na biso. Nakanisi toza na makambo ebele, mwa moke oyo tozwi, tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. bamama kimbanguiste bazala kuna na place na bango ba mercredi au moins une fois na semaine. Tozalaka na ba moment mingi te ya kozala koya kokutana na bato. Sikoyo nayokaki mpe ke papa aza kotori. Nalobi papa soki akomi awa eza mapamboli nde eye. Alors il faut na choisir kaka mokolo bamama bakutanaka. Mpo nga naza mama, mama Milu azo kobatela biso, moto azo accompagner biso. Bazosunga biso, bazosunga mboka na biso. Nga nauti epai na biso na Nord Kivu, nayebisaki bango ke naza na bamama na ngai na Kinshasa, bamosusu mpe baza na Nkamba. Natalaki na bango, balobi te balingi biso mingi, bazosambela mpe mpo na biso. Na yango naye kopesa bino mbote ya bamama na ngai ya Nord Kivu. Lelo baza na guerre, lelo baza ya kokima mpo bitumba eza kote kuna. Me tozosenga na Nzambe atala bango neti azotala biso. Na ye mpo na koyebisa bino kobosana bango te. Mokili eza makambo ebele lelo, me mpa na biso bitumba ezali. Me mpo na Nzambe nyonso wana ekosila. Na yango naye kokutana na bino koyebisa bino ke nalingaka bino mingi. Mpe nakobanda koya kaka mikolo ebele. Mama Mwino oye! Mama Mwino oye! Mama Mwino oye! Mama Mwino baloba lingala. Lelo toye mama na bino nzila ye po bato ya eglise kimbanguiste basimbaka culture na maboko po sans culture identité na biso eza te. Lelo tozosala nde promotion vulgarisation ya kolinga identité na biso. Biso nyonso toza bane Congo, bane Congo baza bana papa Simon Kimbangu. Biso toye kaka koloba tosungana, tolinga mboka, tosunga papa président na biso ya république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpe na gouvernement na ye, mpo eza gouvernement oyo elingi eglise kimbanguiste, elingi bakongole nyonso, elingi biso nyonso tolingana, tosimbana maboko mpo toza bana tata moko mpe ya mama moko. Lelo naza na makambo mingi ya koyebisa bino te, nayeka kosenga bino merci. Bokontinue kaka makambo oyo bozosala mpo bamama nde bazosunga mboka oyo. Bino bozotinda bana na classe, bino bozo accompagne koéduquer bana mpe kosambela mpo na mboka na biso. Olemba te bamama na biso. Papa aza awa, donc mapamboli oyo tokozwa awa lelo tokopartage yango. Akopesa te, me akozonga kaka casier moko ya sucre mpo na bamama na ngai wana akopesa na mama présidente. Mpo na lelo nasuki wana. Merci beaucoup pour votre accueil. Yango mama tonda maloba toyoki epai ya mama ministre. Ye azali ministre ya culture et art mpe patrimoine. Mpo bokotuna aza ministre ya communication mpe ministre ya nani? Azali ministre ya culture et art. Yango topesi mama maloba. Kombo na ye mama Kati Fura. Mama Kati Fura ye wana mama ministre ya culture et art. Na yango tozongisi maloba epai ya mama présidente atonda maloba ya mama ministre. Mama Miloye! Toyoki te. Maloba mama apesi biso ya kitoko, esengo na ndenge akumisi kombo ya mama Mwilu babeti sete na likambo ya tata Simon Kimbangu. Totola maloba na ye na kombo ya tata, mwana mpe tata Molimo Santu. Na kombo ya tata, mwana mpe tata Molimo Santu. Ya solo mama ministre ya mama Mula alingi yo. Mpona mama Mula akosilaki bana yo ye moko kaka moto ayebi. Tozosala nsinzeli moko awa nakanisi bamama kaka bamoni yo. Biso tozali esengo mpo batata bayebi bakobeta bamama. Mama, yo batata babeta yo. Ekasi tata babeta. ntina Brazza mpo na mission pastorale na ye mpe korelanse misala ya centre agricole ya Kunzulu. Ateyi, alendisi, amelisi bakominio, ainaugure batemple, bachapelle mpe atamboli na baprovince bango nyonso mpona babengaka departement. Aye kozonga na capitale Brazza, abandi misala kotonga Ratelki Brazza radio mpe television, ainaugure yango, mission accomplie. Yango azongelaki biso wuta le 28 octobre ya mbula oyo, donc asali kuna net 5 mois. Yango azali elongo na biso banda vendredi passé mpona mission pastorale na ye, mpe alobi aye kozwa epai ya biso bana na ye biloko ya mosala ya botongi nkamba ya Yelusalemi, basima, batôle, babarre de fer, biloko ya kolia mpe makambo nde tosepelisa ye. Lelo na programme na ye ezali bino bamama na batata. Toza deja tozokende 17 heures, me na kamwe batata bazomona te okoloko te. Batata oye! Batata oye! Batata oye! Bamama oye! Bamama oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Soki namoni ke batata na bamama bakutani, esengo te, esengo te. Mosala ekosalama mpe ekosalama te. Voilà. Bamama océan. Batata mai ya tunungwe. Totala likambo yango lelo. Na komba Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Likambo oyo batata batikelaki biso yango, batikaki kolakisa biso makambo ebele. Balobaki na biso, biso nde tokotonga lingomba Tata Molimo Santu. Bongo mpe bongo te. Tolemba te mpe tolembaka te. Alobaka bien. Bino bana na biso, ata bomoni toza lisusu te, biso misato tokei, toke kobongisela bino makambo. Mpe kuru oyo topesi bino, tozala tozala te, bokosalela yango bien, bokolonga. Bongo bien, bongo te. Yango ezomonana bokasi oyo tozosala, kamba ezali kotongama. Po makambo eza koyela biso ya minene minene minene. Mpe ntango bakoya bakoloba, bino kaka bato bosalaki mosala oyo, bopesa biso mpe nzela, biso bapaya toye sika totonga lisusu. Ntango wana bakoya, bino botongi mingi, parti oyo nyonso nga bango na kosala. Alobaki mpe alobaki te. Eh. Biso toza nano na mbongo moke, mbongo ya tomate, mbongo ya ndunda, mbongo ya makala, mbongo ya bakwanga, mbongo ya fufu. Oyo nyonso toteka mike mike, yango tosala misala oyo. Me ntango bango bakoya, bana kosenga misala ya minene, parti mobimba azwi na ye, po ete ye mpe aza na retard ya botoki. Boyebi yango mpe boyebi yango te. Yango tolobi ndenge toye kokutana batata na bamama emonana kamba mise yango wana, me tosuki kaka na mise te, ya mingi nde tosala. Sikoyo niveau tokomi nango, aza koloba mingi ke tokolesa mokili mobimba. Sikawa kolona kobukola alobaki na biso ntango ekoki mpe ekoki te. Batata bokeba, nasengaki bato de peshe epai na banani? Bino bamama okoti makambo wana ndenge nini? Nde nayoki ya bamama ekomi près. Ekomi près. Soki opesi mbongo ya banani okomona na biso ya liboso. Ah. Bato oyo bazosomba biloko na balobi bakomi près ya koya awa kosala nini? Biso toluka bato bakoyekola ndenge bakotambusa bato de peshe me misala na bango nyonso. Baya mpe baya te, bato bazali oyo bakoyekola na bamama mpe. Bamama balobi, bamama bajene bino bamikolo. Na bamikolo na bajene, bamama balala babongi. Ah oui, tozomona ngo misalo ya lelo na batata na bamama bazosala, bazosala mpe bazosala te. Eh. En tout cas. Sino te, nga ntango nayoki likambo wana, batindaki nga basorte oyo bazwi deja kote batata na bamama, namoni yango kitoko. Na banani eleki labour ezosala ndenge tokenda Brazzaville 5 mois, janvier, février, deja biloko wana babandi kolongola na mabele. Alors ndenge moko namoni ke bapapa bayokeli biso force ya ndenge wana na kolongola matiti, banzete makasi. Labour esalami, toloni loso, toloni soja, baloni matesu, nguba, biloko nyonso ezali na programme. 5 mois na ba janvier, février, kolongola premier esango te. Bamama kuna na Lutenele, boloni mpe boloni te? Oyo natangi wana nyonso bosali yango? Oui. Loso ezolona mapapa, nalobi mpe bakolona loso. Tobongi, babongisaki deja place epai ba ingénieur, eza mwa panse lobi soki bato bake babongisi nde bakolona loso papa. Ah d'accord. Batata bazozela kaka bateau de pêche. Bongo mpe bongo te. Voilà. Bapapa basalaki makambo wana ntina ezala. Libota ya Jacob bakotaki bowumbu na Egypte, bavandaki, bayebaki makambo mingi, Nzambe afongolaki bango, apesaki bango. Yango wana toyokaki bana na Israele bazali makasi, bayebi misala mingi, mpe basali mingi. Tolo na biso mpe bapapa balakisi biso makambo ebele. Bisika nyonso papa oyo atambolaki, papa Malongo atikalaki kotia makambo kuna. Makambo mingi tokosala na mabele ya mingi oyo makambo ezali. Soki totali na Manianga, ba usine nini eboni ekozala kuna? 67. Bongo na Kinzambo ete Na Kinzambo ete papa, usine ya ba mituka, ndenge papa alobaka, mituka ekosalama na Kinzambo ete ba jeep, ba grand camion, biloko nyonso ekosalama. Mtendele papa alobaka ba VW ba mituka oyo eza ba-allemand basalaka yango wana ekosalama na Mtendele ba Mercedes ba VW ndenge papa alobaka. Elakisi que tour na biso mpe makambo ezali me tomipesa na misala oyo tozosala lelo. Toyokani eh? Awa boye ba jeune mingi bazali kokende na plateau de Bateke. Alobaki makambo kozala kuna, alobaki makambo ya Kunzulu. Ba jeune awa mpe bazokende na Kunzulu. Nasike biso mpe toza na programme nini tokosala. Na 5 mois balobaki makambo mingi oyo ekozala te yo moto mwindu mpe bongama. Lelo tozomona mpasi, tozoyoka mpasi, me mikolo koya mpasi ekozala te. Mabele ezali makambo mingi bakolakisa biso ya kitoko. Bongo mpe bongo te. Sikawa toye kosala nsinsani nakoloba mingi te mpo lene ezokende tokotala soki nakuta kogania bamama eh. bamama baganie si bozwi basalaire eh. Voilà. Ndako tata asimbaka ndako tata nde mama. Alobi boye bana bauti Brazza bazobeta bino kaka eza bongo match ya liboso lelo meme lelo te oh. baresponsable bazali banani batata ba responsable o bamama banani bamama baza basoutien na biso yango wana totikaka bango te ntango nyonso tozalaka pembeni na bango biso nde baresponsable baresponsable eza ndenge wana Na Kinshasa tosalaka, bautaka na Angola, bautaka mpe Brazzaville. Kuna Brazza nde touti kuna, Angola ayaki, Kinshasa mpe ayaki, etikali mpe na Angola. Tokende mpe tokende te. Voilà. Noa Congo eza na programme ya Tata Molimo Santu. Yokani hein? Tosilisi boye na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Mama moye Batata ye Toyoki to toyoki te Tosepeli to tosepeli te Toyamba malako mosantu Nzambe na biso apesi biso na kombo misatu ya bule o kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu.